toke kotika enveloppe na biso monene ndenge wana totia caméra te c'est un bon ebele pourquoi tu vas battre to seli kama malamu bango balingi na internet to ba kaka non to sala kama mabe le makama mali ko to passer na esa ibe visa musika nanga soko moni nga na caméra na ngaza na musika na bona nga to swa fani omoni poison poison ezali poison eza jeté poison kamolaka libulu poison kokamola libulu poison koza poisonné fani okoma awa po ekamolaka esuwaka poison esuwaka ngai so nasali nanga mabe konyoka matena senga nanga pardon ngai so nasengi yo pardon te sengi nasali yo mabe te sengi nasali examen de conscience nanga namoni ke nasala mabe ngai so nasali nanga yo mabe nasenga nanga yo pardon nasenga nanga ye pardon donc il faut to vérifier bien tu comprends poison basaka nanga nango te se balobi poison basaka nanga nango te ozomona bamikonzi bazokufa na poison ozomona bon bato ya libanda mpe batie maboko non tokosa te bato ya libanda batie maboko bamibange batie maboko bamama misusu mpe misusu baotinda pa belvi misusu bazotinda mpe pa na nga bato batie maboko nzambe vraiment pambola bango nzambe apambola bango mpenza kosoutenir motu ntango aza na mpasi eza kitoko mingi. Agence Jonathan Ayel ayena makambo ya sika lisusu akanisi ba famille livraison à domicile wenzena ndako agence Jonathan Ayel kisinjora yayo koma gite nzala sina kichaso yange yeko taka yanga kisinjora vraiment eye ndako eza pena bailo bana ndako mama pena fandi bapara bafandi baili vraiment na ndako voilà kisinjora zuya ye bongo pamphile bino bolobi nini agence ezakaka moko na niveau ya France Jonathan Ayel agence oyo musana ngwesa meza pona nini livraison à domicile na Kinshasa ezali ke tango oza na France oza na bandeko na Kinshasa okomi na posa osala bandeko na provision agence wana atindi aza na baagent na ye na niveau ya Kinshasa bakei na marché basali yo baprovision nyonso oza nango posa ezala mafuta ezala fufu ezala mbisi na mai basombeli yo ti motuke ye etikeli yo na lopango wo mutu tu ana France agence yaka moko so oza vraiment na besoin bandeko no balia mpenza kitoko agence yaka moko Jonathan Ayel agence Jonathan Ayel mema biso ka nyonso mabiso wana bafamille na Kinshasa basepela agence Jonathan Ayel wende na ndako. Merci beaucoup. Bonjour Gabriel. Bonjour Sani. Bonne santé. Bien. Maman Tombaki. Mais quand même toujours. Et il va déjà parce que c'est Vraiment. Maman a gagné dans la RP. par rapport à tant que nous sommes et il y a Gabi, nous avons maman Tombaki, nous sommes à internet, nous sommes ndenge makambo tokende nao na mokusa avant tokóma na nyonso wana grâce te abalaki ya félicitations à elle esalaki yo ndeni komona parmi bafia bachroniqueuse mais apesi quand même honneur na bachroniqueuse lokulu et quel mariage kitoko mariage elekaki bien nazalaki na invitation yo moyebi nde nabelaki yo toyebi yo kolobela ngai fete ya nani ya ye nakendaki te fete ya Serge nakendaki te même matanga ya motu nanga fali maswaku ya 2 minutes nakete nyonso wana azalaki nanga maladi donc félicitations à elle mariage eleki kitoko fete eleki kitoko vraiment akende liboso na mobali na ye vraiment bakende liboso siko esalaki yo ndeni movandi na internet quand même mariage eleki nango bien mais likolo ya mariage wana toza bongo ezalaka bongo système ya deka ka oyo ya koto oyo ivete kalongo ntango ase présente na mariage wana esali mabe maybe bokabwani ya Karine Mokonzi na ivete kalongo yo atake lokolo place wana mabe to malamu eza na sens te na mokili makambo ezalaka nango
makambo mpe elekaka nango wana monzi moko boye omona oyo kuna azalaki moto oyo akomi koto amanke mpe oyo kuna mpe donc biso so tomankanaka ozo comprendre yana makambo so mpe so esalami nango eleki nango yana wana problème te eza wana problème te ke nani ifete kalombo akende fete ya grâce te mon bien leketu akende fete ya grâce te eza na problème te mais quand même omoni te ke mama na bango oyo azalaki bongo lokola ye nde moto abimisaki bango oyo tozoloba bongo na kombo ya kalongo mokonzi quand même asepeli nango te keno komonaki amoni lokola trahir ye trahison moko esalami te trahison esalami te trahison esalami te na mokili oyo tozokenda yango lelo oyo tokenda makambo wana ti wapi makambo wana tokenda yango wapi makambo ya koyinana makambo ya kosala na bamabe makambo ya kofingana tokenda yango ti wapi ntango komema ntanga nalobana na motu te ntango motu wana aye mpa na ngabi na ngai agapi limbisanga so nasali to mabezo ya implication aza motu makambo biso tosala ebele ebele na mokili oyo nzambe tosenga nzambe bolimbisi te elo alimbisaka biso ata moko bongo motu lokola yo soka mabe yango yosalingo obominga taki obominga te nakoya mariage na yo eza na problème te eza na problème te to opesinga invitation seke oconsidere nga eza na problème te efingeli oyo ndenge niveau ekomeli ekoti na bamama quand même Karine Mokonzi bazofinga mama na ye bazofinga mama ya Yvette Kalongo mpe ya sonam oyo mama na biso aza na sama bile bino bamama nde bozoka sikoyo nazwi na place ya mama ya Gaita bamama nde bozoyoka kasi sikoyo mata aza na sama bile me molimo ne donc kombona ezotanga matangama na mabakizo babana wana nde ezosala kitoko te wana nde ezosala mabeni makasi ozokomprendre fani tofinganaka biso na biso ozomona biso nde tozala baproblème biso tozalaki bakamarade bamama na biso te bakendaki babibo bino bozala bakamarade te eza nde bino bolukanaki na bandenge na bino bokomaki bakamarade bokomi bakonifwati bosali badelivre na bino bosali makambo na bino bamama ngani bayino baproblème te ozokomprendre babimisa bamama na kati ya bamakambo na bango apambapamba babimisa bamama na makambo na bango ozomona esala propre te mama oyo aboti yo atio na kati ya mokili ozomona lelo soki akoli azozela kino nde nakoli boye mwana nga paeta akolesanga mwana nga kolatisanga mwana nga osala makambo bien mais eza te ke mama azokanisa ke mwana osala makambo bien mais mwana okomi kofingisa mama mwana okomi kobomisa mama ozomona ce n'est pas bien mama mpe oyo asakufa na ye ya Yvette Kalombo mpe ya son âme totika ye mpe ndenge asakufa na ye azala na ye kuna ndenge akenda nde nzambe abenga ye eza kitoko te batika biloko wana babunda bango na babazwa force kofinga na bango wana eza faiblesse wana nazoboyenga yango faiblesse koma bozofinga na bino bofinga na bino nzoto na bino botika bapapa nga bafala na bango na kimia surtout bozomona moto aosibir siko conséquence eza mama oyo aza vivante po mama mosusu wana asakufa na ye etali ye te e mama oyo aza vivante ye nde moto aosibir baconséquence ozomona makambo eza pasi mingi batension ekoma bamakambo AVC ekomi ozomona moto soki ofandaka mwana ye ezosimba te akosa mpe AVC après akufi toperdre ozomona ce n'est pas bien exemple moko typique lelo oyo Gabriel mama na ye mpe ya sona mama ya Gabriel azali susu tapema na kimia omoni motu moko boye aye azotouche mama na yo manzasi asui na bomoi te eyationae mpe naosepela te naosepela ndeni naosepela te mama nanga azala su na bomoi te otouche koma pelo nini otinda yo otouche mama nanga otouche mama nanga mpe makambo mama ngo ekomi nano ndenge nini bino eza makambo ya mariage ya grâce temu siko eloko ezokamwisa ngai oyo ebwe elongo ekatisi mariage ekomi makambo mosusu mpona nini bakende nde ezokamwisa nga mpona nini bakende na mariage mais non pourquoi bakende te tokozala bakamarade toa bapire mais motema nange eza yanga makolo nange eza yanga maboko nange eza yanga ozomona bon place wana mpe namoni mpe esika babakisa so video esika gradi bokonza alobaki ke non bokei feti wana mpona nini tomoni yango bachinois réaction zela mama totalaka makambo mosusu esika moko Karine Mokonzi alobi te ke non okendaki mpona nini na sepeli te ata na telefone abengaki nani bafani na biso bawera topesa exemple awera so na jibe ezalaka ndeni est-ce que jibe mtatindaka azotinda bafani oyo wera mtazotinda bafani bayokisa so bapele nini oyo Karine abengaki ke mpona nini okendaki feti ya grâce te ozomona donc eza nango makambo boye wera so toza komona na bajibe
bafani kuna bazobomana bafani kuna bazopotana babambani mababanga mais we raza nda kuziba na ndako okolanda bachinois pourquoi olanda baaméricain pourquoi po américain alobi po chinois alobi alebi no bobandi koboma okobimisa basecret eza kitoko te eza bien te ozomona parce que côté mosusu Yvette Kalombo alobi Karine a préparé azwaki soki mwana moko afingaki ye azwi yango aposte yango aposte bainjure ya chinois moko afingaki ye azwi yango aposte yango moi esika Yvette po bango bayebani po so ofani na moto oyeba moto ozo comprendre so ofani na moto oyeba moto keno moto oyo aza boye yango peut-être leka moni ke non aposte yango ou soit leka moni bachinois bafingi ye mpona ye comprendre kaka Karine dafingi mais leka oke kosamba bakotuna yo oyokaki monoko na ye elobaki ozomona problème nde yango wana mais sikoyo yo atanke yaya est ce que ozuka même temps ya opekisa Karine parce que nayebi ke yo ozalaka osola na moto nyonso bien ozalaka be parce que ntango mpe litango ezwaki Karine mokonzi abengaki yo mpe mpona kosenga pardon est ce que yo mpe na makambo est ce que ozwi temps ya kiyaya obenga de personne bazopotana opesa conseil na kati na bango mibale te nini boye bakoyoka te napesi bango sikoyo na tv na tv ndo napesi bango na internet bato nyonso bazotala nde napesi bango conseil batika makambo baosala na bana mike te baza bana mike te ozomona bana mike te bati kosambaka mabana mike oleki na tv lelo oleki lobi okuna donc ozolekaka noka okomi noka kolekaka kolobaloba makambo ezanga tina mpona kokanyoso esa kitoko te non nde nini bokazo tone mte bokoli bango kala bazalaka basi te lelo kaka nde esa propre te bambongo mpe toliaka yango na ndenge apie tolia bambongo na ndenge apie jusqu'au ova na internet yango ofingaka bato vi na o mobimba epa nzambe ayebi makambo ya internet te nzambe ayebi ndenge oyo ozofinga nde moto ozomona oke ofingi moto ke église ofingi moto ke église oninga nasambela non osambela wana ya kitoko te baniveau bazokomela wana eza bien te ozomona baniveau bazokoma wana eza kitoko te eza bien te basese fe bosese fe botika makambo wana ezosala propre te eza kitoko te eza kitoko te baleki na ngai motu mosu akokotika mais par rapport ya bapropos ya Yvette Kalombo alobi ke Karine mokonzi abima na Denis Lesi omoni koma makambo yango ndenge ekomi kokende ekomi kokota na basali na nzambe na kati donc bango mobimisa na basekret basekret ezobima moko kasi mosala nzambe po aza mobali mosala nzambe yango aza nde mwasi omi aza mobali yo mpo ondima noke Denis Lesi asali babizo bandeki na po ya tieli yo loboko mais aza mobali siko tosala ndenge bango na bango bayebani makambo na bango basalana baye nango na tv sikoyo biso tosala nini tokoma motu. En tout cas, voilà, merci. Nous allons continuer toujours l'émission. Nous avons premier point où il y a Karine Mokonzi, Yvette Kalombo, il y a Gabi en tant que Yaya, Alobi Botika, Eza Malamute et surtout Kokoste Moana. Moi, dans un problème, Botika Kokoste Moana. Tu es dans le cas où les gens ont vu Diana, où il y a quelques crises, mais contenu à Bartiste. Isungi na bino lelo oyo toyeba na évolution ya Diana. Bon, évolution ya Diana siko ba PC chambre. OK, gloire à Dieu. Ba PC chambre nzamba za lukumu. Ozwaki facture moko ekimi biso ba dekone batindaki. Voilà, tosali makasi. Tenga to kiotika ngo lelo mais na moni on dirait pour rater lelo parce que tournage yango on dirait aussi la pensate. Au moins tu raté les lots, tu as lobby, tu as bongo wana, facture essayaki, ba montant on peut likolo. Mais le quoi tu as qui te baki da to sala pour naie. Donc tu sali. OK, tu as lobby. Mais quand même koloba, éviter à koloba. Bon bah ici biso ka ki ba PC chambre. OK. Donc lobby là to kende to royer parce que soki azoloba to azoloba te. OK, donc dans ce cas doit rater. Mais quand même aux qui peut bino ka ba artiste de sangana qui motiani maboko bien les amis na soutien ba producteur to pe ba do ya libanda. Bon, bato libanda pe batie maboko non to posa te. OK. Bato libanda batie maboko.
bana batie maboko bamibange batie maboko bamama misusu mpe misusu baotinda pa belvie misusu bazotinda mpe pananga batie maboko nzambe vraiment apambola bango nzambe apambola bango mpenza kosoutenir mutu ntango aza na mpasi eza kitoko mingi nzambe apambola misala maboko na bino oyo soto azobimisa effort na ye nzambe apambola bango mpenza quand même transparence eza na makambo parce que transparence ezali na kati oyoka difre ebombamaki koto transparence ezali bato babombaka mbongo ba bato bazwaka te bamakolo kilo balobala mata lokwa oja lokwa Carmen oja lobaka Gabriel makolo pepele Delphine kolo pepele makolo teme eza pepele tozwaka kaka sio tozwaka tokina so kobomba kolia mbongo te bombongo yango nde yango biso tozopesa ti bo tokolia yango sulu ndenge nini omoni bamontant omoni bamontant biso totie sikoyo tokosala tokolia mbongo yango wana bongo sikoyo Tini mwana lemba pe atiaki mbongo na ye. OK, Tini mwana lemba atiaki mbongo na ye, Prince Luamba pe atiaki mbongo na ye. Ozomona. Merci beaucoup à toi Christine Dangola ba Christine, ma petite sœur propre Christine Dangola ba mbote be ba bon séjour à Kinshasa. Toujours Keneka, toujours ko bana makambo. Na bino moko. Lelo oyo ozaka na problème moko te ya diana ozape na liwe ya dima oyo lelo akufaki tozo comprendre te problème ezani ya dima c'est quoi ezani nazo comprendre nazo mona ka flou je comprends rien ebimbango ezosala nini ebimba dima ezobomba na pourquoi tokoma tanga mama chaque lisusu tombe nini parce que tozo comprendre te qu'est-ce qui se passe donc boyeba ta suite moko te boluki ko nazoyeba suite te parce que nani secrétaire oxygène batindela na biso bamesa tomoi mpe calme azotinda te meme te so bazoluka bakonzi batia maboko so bazokotakota babiro en tout cas tozoyeba mpe mpe makambo yango mpe ndenge ezala ok ngai naza na kati ya organisation oyo namonaki liste epesamaki bakendaki epai ya ndeko na biso abedashu oyo bos abedashu apesaki $2500 baye kokende na ezalaki susu epai ya nani bazwi susu $2500 ça fait $5000 déjà na $5000 so tobi tosala ekoki kaka te te par rapport ya kokunda cercueil babilo nyonso ekoki nango mpe kokunda biso mo tokosoma bacercueil biso mo tokosoma mabulu na biso toza capable Gabriel qu'est-ce qui se passe na ndenge mabe te okopesa biso mwa idée mwa moke parce que Gabriel azalaki apelelai mpe mama ne cercueil kokozala te mpe na bacombien Fanny cercueil eza motu na motu na ndenge na ye artiste mosusu neti artiste ya mama nanga aza artiste te nga kokosoma mama nanga meme kibolabola $200 bakundi ye mais artiste fort le élève cercueil moko ezosala ba $1000 ba $1000 et quelques dollars il y a 2500 que beaucoup ezali ya kitoko pourquoi ka tokende ba 2500 elo comme naoka bake kundela bango mbala moko okosi nkoluka pete ya 1000 batieka na kati akiei kakati et surtout ezosala mabe bazomona mwasi akufeli mobali chaka kongo bazotambola su na ye mpona bango moko kokende place ya kopesa c'est vrai nakokosa mama bakendaki epai ya je crois efeza abedashu soki epai ya abedashu te epai ya place moko bakendaki kozwa mbongo na madame makambo yango mpenza makambo vraiment toloba nini fani donc ndeka tozonga soka na étape toza na eloko ya koloba te moto akufeli mobali botambwisa lisusu boke kozwaka zoka bambongo non yesa kitoko te ok ye fo afanda moto akufelaka moto afandaka na se basokoli ye nde atelemi ayebi siko makambo kotambola yango ozomona bamakambo mbongo ekoma nango compliqué fani bazwi bon $2500 mobiteli epai ya bedashu 2500 so obiteli epai ya pasteur walesa so na bosani 5000 donc ezali 5000 na 5000 yana déjà tshaka kongo bazwi soso oyo kobenda na mwa moke ezali parce que bamama na biso queen mada papa oxygène babeba bameki kosala na famille tshaka kongo abisi kongo cercueil faut obliger bango baso bacercueil ya 2500 non libulu ya ba 2000 basomala bango cercueil ya $1000 akokende na ye po ye moko azalaki ne riche te azalaki ne riche te basomba cercueil ya wana nzo lokuta ndenge kolukaka mbongo ndenge mbongo esesili
Mboka sila ne. 5000 ananya so déjà Cécile 2500. c'est Non, bakendaki na nani? Famille ba obi chaka Congo mta imposer bango. Baso ba cercle 2500, libulu so pe ya 2000, so pe 2500 pe. Na minute yo nécropole. Nouvelle ni o ya misali kuna. Ya mibale kuna. Donc na minute yo mbongo eza susute. Si il y a 2500, pourquoi c'est qu'ils ont $1000 et ça représentable. Parce qu'il y a $300 et ça. Il y a 500, il y a $1000 et ça va bien. 2500. Il y a préféré qu'il y a 2500. On a il y a un marché, on va se mettre des amis. Pourquoi ça c'est bon faut ça il y a bien c'est bon faut ça faire quelque côté pas dans la famille fait comme bon on fait mon année c'est là. Kana sana ngwanda so la bibliothèque ataka le kwanda ko aussi d'abord le baké no baké ko kunda na wana ni maina morgue mais quand même au petit peu déjà na edi kuna te donc ena kana morgue beaucoup pour éviter le combat ngambone les kepa moi beaucoup pour éviter ko kena il faut pour éviter ko kena so kana morgue ya morgue ezali na moto kena na morgue ngaba bisika ni bisika mona ili pete so tu bon on a kena se kabela keta la ko batanga za ndako na 6e na debono voilà les locaux on c'est la part des jours hier c'est la part des jours voilà les locaux sont sous papa na biso ba il na page na ye mo ba que totuna bino mpona batournage to mpe ndenge nini tozoyeba pe te classe nini poison oyo eyamaki et surtout kozala mingi bino ebino kokutana na tournage po ekoma nango lokwa habitude ya baartiste comédien eza boyo nde moto oyebisanga ngo nayebi yango te ebinga aza mpenza atalaka makampe tuka nayebi yango te oka mpe mikona okende na ofina na bandi mosala te nayebi yango te nayebi teke bampoisonne ye oyo tozoyebisanga bon totala bien biloko mosusu ezala mpe erso oliaki eloko moko boye erso omelaki eloko moko boye esali poison ozomona bon nayebi te nayebi te koparla oyoba conseil soki eza ya solo opesa conseil bon soki eza ya solo toloba mpe kaka te batateatre mpo yatambolaka ne mingi ozomona toloba te batateatre parce que ngai namona teke na tournage eza kala baolia biloko ya tournage mpona mwa teke aolia biloko ya tournage soki amela eloko na ye batone basomelaka ye asimbi yango boye azomela no namona teke ye azolia na bato to nino namona te bapoison mosusu eza babisika mosusu tokendaka biso kaka nde tozalaka boye so mpena mpona poison betosila betosila mpo okuta moto aolia boye otie liboko okuta moto aolia boye otie liboko okuta moto aolia boye otie liboko ozomona nayebi te fani omoni poison poison ezali poison eza jete poison ekamolaka libulu poison ekokamolo libungo soki oza poisonné fani okoma awa mpo ekamolaka eswaka poison eswaka ozomona bababio mosu mpe ezalaka paetake batiaki retarde ebi oyebi yango avant nayebi te boya alobi poison nayebi te soki eza yango te bon soki eza yango te tovérifiaka bien avant kokende koleka na internet ya kolobaki bapoisonne nga basali nga donc il faut tovérifiaka bien to comprendre poison basakanaka nango te se balobi poison basakanaka nango te ozomona bamikonzi bazokufa na poison ozomona donc poison basakanaka nango te c'est ça oyo nalobaka yango. Voilà, merci beaucoup. Tout le monde a su quand même juste que tu as dit que vous voyez quand même avoir un programme il y a coupé la reportage parce qu'il y a Nazali par rapport il y a évolution il y a un peu comme on a su les locaux ceux qui donnent une somme sur la déjà au bon ici par rapport il y a Diana au reportage à son niveau là bas ça va mais quand même mais quand je me retrouve dans ce renseigné que si malade on t'a pour y qui comme on a dit pour les activités parce que bon azara déjà attention merci parce que ceux qui viennent au Québec qui n'ont pas bien la tête mais ils sont peut-être de l'information grâce à la vidéo salaki et puis tant au hier on est au Québec il y a Nazana
ezalaki nini po esalaki donc eloko te abeli te eloko moko te bakazalaki na anniversaire amona na ye anniversaire afeti te nde ezala kaka yo ngam na puse exemple yango na boti yo toa na ndako boye anniversaire na yo ti mwa tofandi kaka boye tolami mwa tolia na biso kaka en famille ekobengisa mpe bato te en famille kaka boye alinga telema kaka boya kweli alinga telema boya kweli parce que bamoni lokola amelaki ata mwa moke apesa efriti ok apc nde yana bango ekomona liboko yana bango atingele batoboli baketokita moko ya moke bakekuta yango azalaso asali tension akendani kaku akendani asala batension makasi temba liboso tasala batension akendani kuna nde sikoyo biso tobi ne bosana ye kuna ndenge nini okutana mokie bolongole kuna bokee na ye napitala monene nde bamemaki na saint joseph mpe tolandaki sikoyo ndako nazali nanga na ndako nanga na ndako moyika telefone elipi abenginga rabi oyebi te nga binini tala boyeboyeboye c'est vrai c'est vrai ok lobi na ntongo tozala mais quand même elakisi bolingo mais ok balobaka peut-être wana bolingo tolinganaka tosala bolingo tolinganaka neti nga naza boye bato ebele basepe balingana bango nga te elonyela ti oke te bato ebe balingaka nga te na motema batlakisaka nga na mbebo omoni mokili ezalaka soki etwala moto ezopesa sikoyo bamisusu bakomaka contre ye tabi pas tout le monde nga nazaka na miso ya komona natalaka moto ata osekisa nga na otala ya motema na ene oyo aza nango bato misusu bakoma na ene nga no tosalaka mosala moko nga te natindi ozala échec nga te natindi makambo esimbaka te soki omoni ke makambo ezosimba te luka elongi ya nzambe ndenge na lokaka motu moko koyinaka nga so nasalika eloko moke okomokoti ya to baprive asali ko nga moto ambe kopekisa nga bemission te bokenda na kamera te ngai nga kamera nanga nasimbi yo ekolongola nga kamera ndako tokobunda bitumba moko na hôpital mpe tokobunda bitumba alingi bablagi te alingi bablagi te okotya bunoko tya munoko nakotya soki nota mbongo moke nalingi bablagi wana kutu te mama video oyo nga nasalaki so nasalaki video wana te fani bafani bangaka bakotunda balinga bayoka mandenge tout le monde badiaspora bato ya théâtre naso baza na poto balinga bayeba ngo ndenge badiaspora bango wana $100 ezokita lokwana ndenganekilabablagi babibis tuse kona banani baduce ozomona banani baza ebele na poto na batindi balandisi basasa na bango bajose de l'homme basida bilele $100 badiaspora mosusu baza awa natanga ekokombo ya mosusu na erreur na émission atieni eloko te batiena bango beloko te badiaspora mosusu baza awa baza awa batiena bango eloko te namoni komona bango te moko natangaki na erreur na video nasaki 2 minutes patie te debi to tokufela papa na ye azawa asasongi ayaki azali demiti atokufeli tiaka mbongo marquis tekiler tia mbongo baobengo likolo pepele tinda mbongo mpona makambo diana bavie diani badiaspora boza na poto botinda mbongo te botinda mbongo mpona makambo ya diana botinda bosale baduce basali mais bango bapesi mbongo te mais baopekisaka yo sa video bato biso bazoloba ya moka bokende na kamera te oke fo bayebi kenga na kotiaka na kamera ozomona sikoyo omona mutu moko nde mutu akotela bango na baprive sikoyo akata so bango balobi bango nde banzambe na nga akasi bango balobi bokenda kamera te ndenge na kokenda kamera te wana okosi nayebisa ku belvis a mosika na nga nayebisa belvis a mosika na nga nde tozokende boye na kotya kamera me babi tolinganaka te pourkoi tosalika mama ya kotya kamera wana raison babi tolinganaka te moninga na sa kwei siko tokoke kotika enveloppe na biso monene ndenge wana totya kamera te mbongo ebele pourkoi bato bayeba teke tosalikama malamu
bango balingi na internet oyo bamaka ke non tosalaka makambo mabe makambo mabe bato base na esa ibevi za musika nanga soko moni nga na kamera na nga za musika nanga na bona nga to swana na boyi na ngai ba dédicace Gabriel likolo pepele Gabriel odia mwana oyo pardon ba dédicace na yo ba dédicace nanga na pesi mbote nanga na mibange de mibange nyonso na pesi mbote na président nanga Chuchu Luambo na pesi mbote Sylvia Kake na pesi mbote na pesi mbote na aji na mola lemba na liba promise Ota o libange ota o to na libange te ya do le mibange na nga ya buka na le mibange to na libange ya basi na ye mama te ya to ke yi mama to ke Rolima tuta na pesi mbote na pesi mbote na eme mamunzibu na pesi mbote na mibange na nga nyonso manene banjo mama Mirador Kessier na biso na pesi mbote na pesi mbote na ngai na mama Rosaline na Italie na pesi mbote binoso na pesi no bambote na bino bebe Tikelani na pesi mbote boze bele batumba shuna batumba love nyonso na pesi bino mbote sika bozali émission la biso esili maman émission esili mais ennemi nonda ute kozala na plateau nani tumba oh sasaki na ba voice tambolaki Sherika moi petit na nga wana ba paquet wana te petit na ngai wana petit na wana ba paquet wana te ngai so asali na nga mabe konyoka matela senga na nga pardon ngaso nasengi yo pardon te seri nasali yo mabe te seri nasali examen de conscience nanga namoni ke nazala mabe ngaso nasali nanga yo mabe nasenga nanga yo pardon nasenga nanga ye pardon alimbisanga nasali mabe basongisi mpe mosusu bakotela bato na baprive kota kuna aseri asali neka aloba ete kekende kolongola yezazaka kotika ye kuna kende kolongola so na lingwala ngo bolobi yezazaka kotika ete ivete alobi mpe balongola bango bale na pasteur mais c'est-à-dire à part kaite mpe leka wana balongola wana papa parce que de ville c'est babeta donc biso babeta yango nalobi babeta se babeta kiye mtu azaka kotika ke kolongola bazengi yango pasteur aza mobali aza mpe mutu bongo sikoyo aza mpe mutu ayoki mpe asepeli na mutu pourquoi kotambwisa koma basala nzambe boye eza nango normal parce que de nilesika kosala nango mpo na yo eza nango normal eza normal te aza mobali te aza mobali ndenge mobali nyonso azalaka eza na bamboka mosusu kutu bapaster baza na basi misato minei mpe confirme ozomona sikoyo ntango bango bazalaki okekazala na respect bapaster ozomona naka na respect bapaster ata soki bapaster yango bazosala mabe me ngai aza toujours na respect na bango omoni ezalaki nango nécessaire te eyaki nango na ntina moko te ivete kalongo abimisa nkombo ya mosala nzambe mpona ya gabi sepe nango te fallait pas bimisa nkombo fallait pas bimisa nkombo ya mosala nzambe falataka mosala nzambe falataka mosala ya nzambe moko bobimaki na ye oluki ata koluka kotutana mpo soki oluki kotutana bato bakomprendre na bango oke koloba take olongolaki se bapaster mo mikolo oyo azoreni azoloba mingi na baémission to enga tocomprendre mais kotanga nkombo ya mosala nzambe eza kitoko te parce que totikaka bango na jugement na bango epa nzambe ozomona Gabi, merci pour la réponse. Maman, aza nango d'accord. Soki azala bien lobby faut aya na sama ko na ye, faut kamela c'est-à-dire pour ça la bien éviter ko bona pasteur de Nilesi. Ko ba ke présent Caleb. Azala bien azonga na sama ko na ye. Bolimbisa donc na otanga kombo parce que ye moko pa lobaki ya police. Et pasteur comme président Caleb, il faut aya na sama ko na ye na éviter. Ko loba ni place na présent Caleb azalaka mondimi na église à partir de l'île est évité alors bibo bazali na problème to ndenge nini boto évité to bina tuna no yo matumba asalaki nini bakotaki banzela moko bazwaki je ne sais pas eza moins clair takozonga comment parce que asambela kuna te asambela kuna sinaka ebandela kuna oh sinaka ebandela kuna c'est vrai ouais oh moi nayebi te bon oui peut-être lobi mpona sinaki ndenge bandela papa c'est dinile azonga kuna amema bandimi c'est-à-dire azongisa bandimi ok mais papa aza mosala ya nzambe
président Caleb atazwi ne poison toyebika okufa neta toyebika okufa neta kobika neta ozomona bapaster mosusu oti toyebaka baosala bazoyembela nzambe lokwa soki ozoka nzembo ye lokwa ozomata na lola lokwa bapaster oyo asuki ebele akufa boye omwasi ntango tokufa ale moloto so ozoka nzembo nde ndeko ozomata na lola me akufa boni paster Caleb me akokufa te aozaneka na bomoi ata azoki na sa makolo na ye te aozaneka na bomoi. D'accord, voilà, merci, nous sommes arrivés à la fin de notre... Moi, on allait boquer à petit chip wapi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Petit chip wapi. Merci beaucoup à maman Brigitte Congo, merci beaucoup à maman Jackie Gilaba, merci beaucoup à José Malolo à José Mouvier. Nene Botaï, Nene Botaï, ya ba Nene et pourquoi pas la Dati di Kambala chaud Dati. Merci beaucoup à moi na ba maman, moi na ba yaya. Merci beaucoup. Lokolo Pepe. Nikolo bani le Pepe là. Pas pas soa 4. Là tu vas les ketchup. Baleke tu lokolo pe. Madame maman na boyi a bloqué mais